Ale kumanga motema moto yaya. Yo kaka Kinshasa Nabiso Kin et l'équipe partout. Kin et l'équipe partout. Kinshasa et l'équipe partout. Kinshasa et l'équipe partout. Kinshasa et l'équipe partout. Kin et l'équipe partout. KNB Kinshasa et l'équipe partout. Mbote Bakino appelle bienvenue dans le magazine préféré Nabino KNB Kinshasa Nabiso. C'est le constat selon lequel Bakino mingi bazalaka na ba habitude ya ko confirmer makambu oyo ba vérifier akate sur ba vie ya bato. Sana biso kine l'équipe partout. Lelo tozolobela batu oyo batambisaka bakomba batu pe basango ya batu na ndenge ya mabe. Ayebi na ye ba vraies informations sur mutu wana te mais azana ye wana pa lobaka kaka mabe ya batu. Avandi a imaginer les mutu atangusaka komba mutu na ndenge ya mabe. Bon, point de vue nanga pena eta ke kinoa ndenge nga na raisonnaka bon eza batu oyo bazanga koyeba ke nzambe mutapoka maravia mutu comprendre donc nde tozawa mutu na journée na ye o nzamba sala oyo ke vie na ye ko changer bon kovanda ko bulele eloko oyo ke omonite na vie ya muninga eza kozanga koyeba que Nzambe mutasala que lobby via muto changer et yaka d'abord à cause mutema mabe ya récite abatu oyebi ndeko toza auto fréquenter to voyager pe libanda mboka d'abord congolais adana natira mutema mabe alingi récite muninga te tanga moni mutu azo échouer a kotinda kabeli pona ye malamu mais tanga moni muninga azo prospérer o asimbi kisi yoka bien aimé ko bongeza kusimba kisi te eza mayele eza travail force le maire eza parti mutu échouer force le maire eza fruit mutema mabe to tika biso ba congolais mutema mabe to bonga Bakino ba pesi ba avis na bango par rapport à sujet na biso na KNB to koyebisa kaka na batu oyo bino botambolaka na ba fausse rumeur to ba fausse information sur vie à mutu vraiment eza malamu te soki mukolo likambu amemi yo soit na justice et que ozana ba argument te pona robimisa ba preuve ya makambu oyo lobaka mabe pona ye okozanga pe moyen koki pour ça la prison. Kinshasa et l'équipe part. Na Kinshasa embouteillage ekoma presque na banzela nyonso pe na ba air na yango eyebana kasi ya kokamwa ba autorité bazwelaka yango pe kaka ba précaution te. Poza ba détail na élément te lelo na Kinshasa que bambouteillage ekoma fréquent na banzela presque nyonso et ya kokamwa eza que bambouteillage wana bisika nyonso esalamaka eyebana pe ekoma même habituel. Ndeti na boulevard du 30 juin, il est difficile de parcourir tronçon en moins de temps. Kolongwa kitambo magasin poko ma gare centrale, embouteillage est fréquent, surtout na ba heure de pointe, ndeti 7h, na ba après-midi et même na pokwa. Na avenue de la Libération ex 24 novembre, embouteillage est fréquent lisusu à partir de 7h. Wana tang batu bazo kende misala ba quitter cité pour baya ville et puis na 12h heure bana mabimara classe. Déjà à partir ya IEC po obimati na kankokolo ezalaka problème na ba heure wana. En plus heure batu bazonga bandaku na ba pokwa heure wana ba uti misala ba ozonga bandaku embouteillage ezalaka makasi à partir déjà ya ba 16h 17h 18h. Na même avenue ya Libération sokozo kende bandal avant okoma rond-point Kimbondo embouteillage ya kosakana te na niveau wana kuta ki para heure te tango midi pokwa okutana na embouteillage soki o prolonger ozokende ozomata vers Wenza Selembau avant okoma landu po prolonger tina marché ezalaka pe compliqué au place wana ba chauffeur ebele babayaka et soki pe ozokende UPN à partir ya Kitambo okozala épargné te na embouteillage. Déjà à partir de Saint-Luc pour Obimati na haute tension aux anango mobimba. Kaka na même tronçon wana pour Obima Lalou. Déjà à partir de météo okokuta nango. Na boulevard Lumumba Lisusu à partir de des bonhommes Tio comme Pascal
okokutana pe kaka na embouteillage ya kokamwa eza nini ba heure bisika ba embouteillage wana esalamaka eyebani. Mais en plus kaka bisika ba embouteillage wana esalamaka ba roulage pe ba alaka eloko yokamwisa eza incapacité ya ba roulage wana ko réguler nzela pendant que ba embouteillage wana ezosalama. Okomona roulage au lieu à réguler nzela ye azowela kokanga bituka tokokanga bawewa yango biso KNB tokosenga na ba autorité policière oyo basokipaka na mambo etali nzela bayebana ko créer brigade embouteillage po ya kosilisa sérieux problème oyo Kinshasa eza nango ya ba embouteillage. En plus de cela, tokosenga na ba chauffeur bazwa conscience po bango pe baza à la base ya situation wana balingi ko welela nzela mingi pe incompréhension oyo bazalaka nango entre bango peza à la base ya situation wana. Tobosana te que embouteillage et se décrétera mais et se constataka. Kinshasa il est qui partout. Lelo rédaction ya KNB eluki eyeba impact nini stabilisation macroéconomique ya RDC eza nango sur panier de la ménagère ya bakinois. Lelo 14 ans depuis que la RDC a co-aligné taux de croissance positif dans un cadre macroéconomique stable. 14 ans pe lelo ba congolais bazozela ko vivre ba effet ya stabilité au gouvernement azo vanté. Na 14 ans et à stabilisation macroéconomique, ba Congolais ba enregistré changement kaka ya mukie na pouvoir d'achat na bango. Yango tomituni est-ce que tango ba prix na marché taux d'échange est stabilisé ndé Congolais bazo bénéficier na croissance. Il faut lisusu koyeba que stabilité ezalaka concret ce qui population aza lisusu na suscité par rapport ya évolution ya taux d'échange pour valeur ya $10 na 2009 eza la même lelo na 2016 pe ya ba prix na ba produit na wenze poli pa auto ekosomba 200 ti lelo ezaka na même prix à 200 francs kasi baza impatient ya ko sentir effet il y a croissance économique to ya stabilisation à cadre macroéconomique sur panier de la ménagère na bango. Ce qui est vraie stabilité à cadre macroéconomique lelo est menacé suite il y a interdiction il y a entrée sur le territoire congolais ya ba produits utaka lufu. Lufu ekomaki grenier à marché quinoa po l'ensemble de la population quinoise bakomaki ko préférer ko consommer ba produits ezai ko uta lufu que consommer ba produits locaux. Et loko sali que to constater aussi y a ba prix sur le marché notamment y a ba farine de maïs où y connaître augmentation à 30% par rapport à prix nango d'avant. Ce qui menace quelque part la croissance au République démocratique du Congo et outil ko acquérir. Biso tozo regretter décision wana gouvernement parce que diversification ya ba produits wana sur le marché et ko jouer sur la baisse de prix. Plus demande de comico augmenté, plus prix payé et kokita. Biso tokosenga na gouvernement a travaillé croissance économique naie sur la création d'emplois pour améliorer le niveau de vie à population en distribuant équitablement la richesse oyo l'État a produire na komatisaka ba salaire ba fonctionnaire pour revenu ce qui est mati consommation pe komata alors pouvoir d'achat il s'améliorer. Wana Congolais nyonso akoyoka elengi ya kozala Congolais pe ya ko vivre na Congo. Kinshasa il est qui partout. Kala batu bazala ki ko utiliser ba mal pona ko bombela biloko. Kasi lelo avec force de la modernité batu ba koma ko préférer ko bomba biloko na valise. Yango rédaction ya KNB Lukaki ba entre mal na valise ni de bomba ka biloko malamu. Équipe partout le local KNB qui tient avec terrain pour cela na ba kino ba expliquer biso par rapport ya utilisation ya mal na valise et loko nini ba sepelaka na ko salela na nyonso mibale par rapport ya ko bomba biloko pe ya ko batela eloko. Bon valise ezalaka na tanga ba maman na tanga kala et mal pardon mais na tanga on a vu c'est comme des valises donc il y a comme des modèles à kala siko oya biso na le comme valise mais ça na ka ndenge moko pour tout le monde ezelo kwa sika pour na biso ba jeune ya lelo bon ça époque na époque hein oya biso ya lelo eza valise bon valise rose na numéro
obeti yango mutu akoyeba te mais mal eza na afongola pamba mutu akozwa mpe eza eloko mosusu boye akofongola yango mpe afongola yango ezala fourchette afongoli mpe fongwami mutu azolo mais nyonso eservaka kaka mpona koconserve neti bilamba mal okoki kobomba biloko na kati babilamba bani c'est une mal bon valise mpe okoki kobomba mpe babiloko donc c'est différent d'abord et okoki kocompare bon je préfère les deux quoi so na opportunité na mbongo na kosoma valise na somi so na mal na somi na bomba na mal po natala ke mal na koki ko déplacer na ngai na ki ata mboka musika na tieka kadena na oyo okutaka bilo na ngai valise okuta mso ba rotia gilette ba yibi bilo kamal eza elo moko ke otie kadena kaka yo moko ndo yo fungola ngo po so eloko eza na kati ka valise omona etirete bebaka eza facilité ya ko bayiba bilo eza na kati conseil kala opesaka na batu ke pona ko batela biloko na yo po ozala bien obenda na problème te pona kati ya bandako ezalaka bona bona kutaki valise na nga ba fongoli basali bo ka soko tie eloko no na kati ya mal ezake obatela eloko na yo na mal na valise nyonso ebatelaka biloko mais biso na KNB tokoyebisa na bakino ke kozala na mal eza mabete po ozobatela biloko na yo okokende pe musika otiki biloko na eza bien sécurisé mais soki ezengi yo voyage moko ya musika okelingi voyager je ne crois pas que kozwa mal au voyager nango okoluka kaka kozala na valise donc valise pe eza important mpona mutu Kinshasa et l'équipe partout. Kinshasa phénomène ngunza ezalaki korenye makasi ya batu o batalisaka makambu pe batalisaka chance kasi lelo bazalaka lisusu te mais to remarqué que ba église ebotami ebele la ville ya Kinshasa boza ba détail na élément Kinshasa et l'équipe partout nakala na ville province ya Kinshasa ezalaka na phénomène moko ya ba voyant bangunza pe ba magicien ezalaka korenye makasi okomona na nzela ya zando batu wana babandaki kotelema mingi na bacoin okomona moto azoleka bakopesa ye komona ye avec exactitude pe okomona mingi bana basi soki azoleka babengi bayebisi ye mobali na yo azalaka na poto komona ye bapesi ye komona ye intel en tout cas phénomène wana ebandaki vraiment korenye makasi okomona ozoleka na nzela babengi yo pe bayebisi yo na ndako na bino bolambi madesi kotombe vraiment ekotombe pe juste ezali vraiment bon mingi misusu pe babandaki kokene na ba école bazalaki kobongola ba mabanga ya mike na babombo ba misusu pe bazalaki kosala ba spectacle ya magie wana ozomona bazobongola biloko mona bayebisi mwana tala na sac na yo okomona eloko boye eloko wana ezalaki te metango okotala na sac na yo okomona pe ezali exact mais depuis avènement ya ba église ekoma ebele na ville province ya Kinshasa okomona na avenue moko 3 à 4 églises et même disparition totale ya ba féticheur to pe ba magicien wana ya balabala au même o pe bazalaki koya na ba école ba disparaîtra ba mona na lisusu te en tout cas mais manière ya kosala ya ba prophète ya lelo eza similaire na ndenge batu wana babandaki kosala okomona prophète to pe prophétesse azoyebisa na bandeko to pe bandimi na ye tia kopo ya mai likolo ya TV to pe avant obima na tongo kosokola te biso KNB tokoloba soki ozali élu de Dieu en tout cas to sala effort ya kosala la nzambe na bosolo parce que Kinshasa et l'équipe partout. Bautaka ba village ba attitude na bango ezalaka sujet ya ba dissension na ba famille mingi suite ya ba comportement na bango oyo ezalaka différent ya batu oyo bakuti na Kinshasa biso kini l'équipe partout lelo tokiti na terrain pona kosana ba kinois babisa biso pona comportement oyo ndeko na biso otaka village mingi batu bakoma ko taxer bango ke baza bandoki or so tali bien ezalaka penza yango te yango tokiti na terrain osana ba kinois babisa biso po nini balobaka bongo batika ko qualifier bango bandoki po kindoki ya partout vous-même na kati ya Kinshasa ba grand doki bali soki oyambi ndeko no auti province aya na fufu aya na kwanga aya na ngote zoyeka ndingo zwaka soki neti aza na comportement moko ya ba villageois ke msu bofane na ndaku ozomona ka makamoko azosala un kinois ko kosala te ko benga ngo kindoki te ezali esprit ya civilisation pa na ezali te kindoki ezate kindoki so na ndaku na loba caractère na yo na wa mutamboka na simba te
yango babengi kindoki fo tozala na koyokana boyokani fo ezala moto ata oti mboka ye epa na yo yamba ye bien na makambo na ye bato oyo bautaka mboka bazalaka bandoki te bango nyonso baza bandoki te bayaka kokoma bandoki par rapport ya bacomportement na bango bamosusu bayaka oyambi ye bien aye komona na babien na akomuka mvie oyo lisusu akomi kotia motema mabe apartir ya motema mabe wana nde oyo emonisaka bango lokola baza bandoki bolandi ndenge bakino balobi biso na kani mpe tokoyebisa na bino kaka bafamille d'accueil oyo bozwaka bandeko na biso bautaka village botika kotaxe bandeko na biso oyo bautaka village ke baza bandoki eza nde na bino bafamille d'accueil bolakisa bango parce que comportement ya bato bautaka village na biso totoka na kina yaka différence c'est à nous nde tolakisa bango ke comportement oyo ya village eza même comportement te il faut baffiche so baza a na kina tokosenga na bino mpe bandeko bautaka village soki boye bose laisser faire botika bato baa na kina awa na ba famille o ba keiri bino ba lakisa bino ndenge esengolo tambola parce que mboka na mboka ya ndenge bakambaka yango pe adage moko loba que soko ye na mboka mo okuti bato ba tambola likola gauche yo pe lana na gauche kola ça te que ngala bi ko tambola na droite po e ko sala ma be mingi Kinshasa et l'équipe partout. Kala na ville ya Kinshasa ba église ezalaki kotongama na ba bâche na ba matiti. Kasi lelo ba pasteur to remarqué que ba komi na souci ya kotonga ba temple yango KNB à travers cet élément to lingi to encourager ba pasteur ya ba église wana équipe partout lelo magazine KNB to ko encourager ba église to pe ba temple o ezo sala fierté na kati ya ville ya Kinshasa oyo etongami kitoko parce que na tango kala tozalai komona batu ko sambela na se ya mandalala topé na se ya batol mais lelo tomoni ba église ebele topé ba temple ebele etongami kitoko a na ville ya Kinshasa lelo to sibla kibongo commune ya Lemba to kutani na ba temple o etongami kitoko o bana nzambe pe bazali ko sambela à l'aise ba pasteur bazali kakate batu o ya kosomba mituka kitoko bazali karate batu kosomba bilamba kitoko toko tonga banda kuna mwa kitoko mais lelo to moni ndenge ba temple etongami kaka na boko ya pasteur pe ba fidèle to mona ka kutu ba place ba cultiste ba sambelaka ndenge zela kitoko. Pourquoi pas bana nzambe parce que la Bible dit l'or et l'argent appartiennent à notre Dieu. Voilà pourquoi magazine na biso lelo toyepe ko encourager ba commune mususu topé kaka wana Lemba ba église o etongami te etongama kitoko. Voilà pourquoi tolobi coup de chapeau à tous les pasteurs et aux fidèles au bazali ko bongisa ba temple na bango po ete bana nzambe basambela à l'aise. Kinshasa et l'équipe partout. Rubrique na bino bo préféra ya selfie kanga photo seka mukepe buka kingo tinda photo na yo na page Facebook Kinshasa na biso KNB suka Freddy Mbalio Sombo alobeli carrière artistique na ye na micro ya KNB. Mwana moke soko alingacha mosapi lotika ye acha lisapi na ye bongo ayoka ndenge mokili betaka ye mfemu bo yango balobi na mokili tout se fait ici bas mwana moke soko okei na mama na yo soko osali mozoba oyo esala ngano yango nga nayebisaki bino monto ayeba te soko monto ayebi sekere ya monto ayebaka te yaya ata yo moko esika outaki kuna oye yawo leo toza na kati okuti nga na vile neti nga naza polyvalent ntango nga bandi te bato bakasaka mosusu oyo batangaka bakena bayina non nga kena kutu yina te eza ya makila ezali na bandi yango na ekole po biso toza bana oyo batangi na catholique donc na l'ère wana tozalaka ke école na bino bakokutana nde mosusu na collège boboto no théâtre nga nazozwa batrophée ebele nabandayebi na bana bomwana ti koya korejoindre binzoto welawela mpo na grand frère na nga dida male bon le basali opérete koyebana bato mosusu bayebi opérete te opérete yalaki eloko oyo ya liboso oyo esepesi mboka oyo ya congo bapauvre bavie na biso takinga j'étais longol bavie sembadi oyo bayagura baepineron bazaka bato ebele donc bato na otanga bakolo oyo batango na otanga baolo baya solo neti nga nasalaka théâtre naza na bato na nga nalulaka ya théâtre oyo mpenza donc nazotala ye aokota nga na kati parce que nga ayebi mpena théâtre
na yebi théâtre oyo azosala naza na jaloux ya motu te osali kitoko na okumisa yo soki osali mabe na okumisa na ngai yo te parce que c'est mon gagne-pain yango moto ekomisi lelo bana baza na université tangisi ba madame na nga lelo aza munganga munene do ozo comprendre bato mosusu bazozwa ngo neti bien te nzoka bulo na biso balobi saki ya pamba etelemaka do ya pamba etelemaka te fo eloko ezala na kati bagage quoi do oyeba eloko nini ozosala bato leni bapetia lelo baoyaka baosala théâtre na sentiment moko asala na ye kaka po abebisa bato mosala na bango lelo bakobina na babar banini n'importe quoi oyoka nga te oyambela asalaki polémique moko na tv nano oyoka te yambalo nazalaka toujours bien na bao baye lelo parce que biso tozala internellement te baoyo bakoremplaçaka biso bien bazali me bayokola nde mosala ntango biso tozali moto apesanga gu ya kokɔta mpena monde wana ezalaki trio dasufa batrio dasufa bino no bobotani boyebi te danga murumba burangando bango misato mpo bazalaki mpo barumbu nde moto esala théâtre leo te baso bako bakomprena yango te barumbu après barumbu c'est njili oyo besala pena lelo misisa ya théâtre lelo bima lelo théâtre c'est barumbu parce que trio dasufa bimi na barumbu danga murumba aburangando olongwe wana yeye kabamba masasi grand frère na ngai monene nakutaki bango na minzoto ngai semba dio moto na coupe yagura mosusu awa nani babrifi lelo babimi bana barumbu mulexi mulala tozaki na shikishoko loyenge Nicole Kitoko Nicole Kitoko barumbu evala vala barumbu dozomona sikoso toke njidi takinga bazaki barumbu non bon bazaki ka bana Saint Paul kotoyo barumbu te melingwala bango bazaki lingwala alors nani na njili okuta mafura lubelo tadi vetadi bamundu eri bazakuna bayo mafie gaou baebele bazalaki do barumbu na barumbu ne mtezaki liboso même na ba joueur bakakoko bakidumu banani ba musicien pepe kale trio kadima kale dilu matolu bango tu bakutaka barumbu do ezaki terre sacrée donc c'est ça donc merci Kinshasa pe merci Nabino Bakinois na ndenge bo préféra kolanda magazine Nabino KNB ya lelo to présenter ki yango liboso ya terrain ya golf sur le boulevard du 30 juin Kinshasa et l'équipe partout